Congo Fort TV, chez Bibiche Mbombo. Abonnez-vous sur notre chaîne. Likez et commentez Congo Fort TV. Vous informer, c'est notre souci majeur. Congo Fort TV. Iludi World Business ezokata bango masasamba. Pas trop de bruit, restez toujours connectés sur votre chaîne Congo Fort TV, chaîne Abino ya Kitoko, bolingaka trop. Merci beaucoup na balandi nyonso ya Congo Fort TV. Bato nyonso basabone na bato basabone te, bokima mbangu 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 mpo bosabone, osala très bien, bokanda ozwa banews ya bien na chaîne ya bino Congo TV avec la vôtre Bibiche Mbombo Plasma 85% QLED. Un grand merci à tout le monde, un grand merci à notre sponsor, au sponsor de cette chaîne Congo Fort TV, hein? Iludi World Business. Iludi World Business, import-export. Donc, sponsor na biso azana toujours pour nous soutenir biso Iludi World Business. Un grand merci à toi, hein? Big Fire, autrement dit Papa Mapassa, balobi ya moto makasi, moto bien, asolaka bien babi tu solol, on te solol. Hein? Tout ça ba transfert d'argent, na Jobourg tozali, na Congo tozali, na Lubumbashi tozali, donc tout au long de notre émission. Beaucoup vraiment page publicitaire, donc restez toujours connectés. Un grand merci na bato nyonso balingaka biso, na bato nyonso baza vraiment, il fait très chaud là. Na bato nyonso oyo balingaka biso, bato nyonso baza connecté na chaîne na biso Congo Fort TV, un grand merci na bino. Bosabonner massivement et puis oza na posa otinda mbongo, bengaka na numéro wana, Bibiche Plasma, naza na posa natinda mbongo, tokooriente na agence na biso. Voilà, nde nayebisa bino, émission na biso analyse, tolobelaka toujours baactualité avec tout ce qui se passe ici na baréseaux sociaux. Ngai wa bino Bibiche Mbombo Plasma, naleka devant la caméra ka nde nayebisa bino, nasalaka mingi mingi ba audio, mais bato mibiki bimisaka mpe mo elongi, bimisaka mpe mo elongi, je sais pourquoi. Donc mais on est là, on est là. Sikoyo banomona sikoyo figure nanga face à face, face to face. Ah, balobaka face to face, ngai na bino face to face, tokoloba, tokopanza nteke. Voilà, lelo toloba nini? Tobetaka lisolo ya Mike Kalambai na Peniel na on l'appelle comment? Eh, il fait très chaud. Oh, molongi, sorry, bo excuse ngai, il fait très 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 chaud là. Nafongola porte, hein? Nafongola, donc moi mopepe ekota, il fait bo comprendre ngai, il fait très chaud. Nazwa nini yango? So excusez moi, naosalaka boye, bo comprendre so nazotoka, bo comprendre ngai, tisho mpe eza mosika, donc sorry, excusez moi, mais je vais parler quand même. Mike Kalambai oyo aza musicien chrétien oyo tobengaka, nayebi te soki aza chrétien musicien to soki aza musicien chrétien, ngai na bino toyebi te, mais toyebi ke aza asalaka musique ya makambo ya Nzambe. Toti komona Peniel, mwasi na ye, aleki alobi makambo ya Mike Kalambai, comment est-ce que abandaki kotraite ye, comment abandaki kobima na mibali misusu, na basi mosusu, pardon, comment est-ce que abandaki komaltraite ye. Donc alobi surtout comportement ya Peniel, ya Mike Kalambai, pardon, excusez-moi. Donc chaleur, hein, nde ezosalaka non na maloba mosusu ezobungaka, bocomprendre, moto eza makasi. Voilà, ere ekoleka, ça fait moi quelques jours, tout le monde peignait alekaki, tout le monde, Zaïre eningani, Congo, donc monde eningani, c'est pas seulement Zaïre, monde eningani, réseaux sociaux eningani, na mikolo news eza kaka Mike Kalambai et Peniel, Mike Kalambai et Peniel, Mike Kalambai et Peniel. Donc information mosusu eza na internet te, eutaki liwa Pululu awa, liwa Pululu awa, tosi kokunda Pululu la semaine passée, mais lelo tokomi kaka lisolo ya Peniel, Peniel Mike Kalambai, Peniel Mike Kalambai. Au juste eza nini? Mike Kalamba ayokisi soni, ayokisi biso soni, ayokisi biso bana Baluba soni. Après Mike Kalamba, tokomona vidéo ya bolumbolisation ya ndeko ya Mike Kalamba oyo aza Cédric Kayembe. Makambo ya soni. Il fallait bomoi ma danse wana eza wana. Donc danse vraiment ya moto abi nango. Ah, Nzambe na ngai, vraiment ça fait mal, ça fait vraiment très très mal, je vous dis, très cher internaute, ça fait très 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 mal komona mwana mobali boye, komona bolumbu. Donc bolumbu ekoma nango eloko pamba. Na kala ezalaka mpo mona ata bolumbu boye, donc il faut kaka motu bozali na intimité, mais mikolo ekoma nango, donc motu moko boye kaka omoni kaka bolumbu etamboli, réseau sociaux ekoma na vitesse. Talaka niveau wana, obiki osambwe. Cédric Kayembe, oyebi ke osambwe, niveau osambwe, mais obebisa ata ministère ya na bino, obebisi ministère ya na bino mpo ya baomonake no aleki ya pasteur. Tala pasteur Mambosa, tala leki ni Mambosa. Boyokisi famille Kalamba esoni, ça fait très mal, mpo biso toza na mpona koloba, kodénoncer eloko eza mabe. Nga Bibiche Mbombo Plasma, nalekaka, nasalaka analyse, nakotela mutu te. Je parle du côté positif, du côté négatif. Naza pour mutu te, nazolobela mpona mutu nyonso. Naza wana, soki eza mabe na koloba mabe, soki eza malamu na koloba malamu. Je suis pas de l'autre côté que non, napuye ka malamu, non, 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 napuye ka mabe, non, non, non. Naza tous les deux côtés. Botala nanu mutakalisation, bolumbulisation, nudité ya ndeko ya Mike Kalamba, soi disant cousin na ye propre, akolepa na ye boye na boye na boye. Tala nde ezali na baréseaux sociaux. En plus, eloko esali lelo ngai naleka émission, nazalaki vraiment na mode ya kosala émission te. Eloko esali que non, que je passe aujourd'hui na baréseaux sociaux, ezali que aleki na émission ya Lekechu oyo aza journaliste na Congo Liziba. Alobi ke non, akusha na Peniel, Peniel aséduisaki ye mpo babima na. C'était Peniel azofilme babiloko wana. Bandeko, très cher téléspectateur, très cher internaute plutôt, est ce que bomona babiloko wana teke eza bamontage? Babiloko wana bozomona te, makambo azoloba na eza montage, eza eloko moko. Donc bafandi, basololi ke non, soki oleki na télévision, okoloba boye, okoloba boye, okosala boye, okoloba boye. Omona te ke non, botala no attitude ya moto wana azoloba. Nasengi bino bozwa, bokende Elekechu TV, bokomona émission wana. Botala la façon dont azo s'exprimer. Ata ye moko journaliste, botala no nde Lekechu atali na miso, botala nanu ndenge aotali na miso. Bomona kaka keno na journaliste kutu aza d'accord te na makambo azoloba. Journaliste kutu aza na d'accord te na makambo oyo ye azoloba ke non, Peniel aséduisaki ye, Peniel alobaki maloba mpo na ye. Yango omoni ke non, aséduisaki ye. Yango omoni ke non, akomaki na niveau abima na ye, asengi Mike bolimbisi ye. Makambo wana, d'après makambo wana esalaki ye na Mike balobana te. Abandeko, boni soni ko, boni makambo ya soni bo. Tosala makambo ya soni, makambo oyo azoloba nde eza makambo ya soni. Boyokisi bana Baluba soni. Nde boza na mutakalisation wana, boza na baleki baza baotala, bayaya baza baotala, babokilo baza baotala, basemeki. En plus mpe ndenge oza Cédric Kayembe, soki Cédric Kayembe oza mpe na girlfriend, oza na mwasi, mwasi nazotala, omona nini? Eza mabe, eza mabe makasi. Boyokisi soni. Siko ere yebisanga no banzembo ya Mike Kalamba eka nde eza nango kitoko wana, est ce que bato bakoyoka? Mais Mike aperdre 60% ya bafani na ye, aperdre bango, parce que nga oyo naobenga yango eza fimbu ya Nzambe. Eloko nga naobenga yango esalami oyo eza fimbu ya Nzambe. Nzambe abeti bango fimbu nde omoni exposé. Omoni Nzambe, Nzambe oyo basakanaka na ye te. Botika yango kolakisa te ke oh, ngai naza chrétienne, ngai nasambelaka, ngai nasalaka boye. Non, ne dis même pas ça, parce que soki olakisi vraie face to bato bayebi ke non, osambelaka, diable akobundisa yo, okosala Satan vantard. Mais so Satan aye korécupérer na coin moko, omona okosala makambo ya kuku, makambo ya kuku. Mais jour ekobima na poisa, tout le monde baolanda yango. Tala sikoyo frère na biso Mike, malgré ase taire, ase taire te, parce que atindi leki na ye na kuzu, atindi leki ne na kuzu, leki ne na kuzu nde aleki asali lokwa démentir makambo wana. Ere aleki na télévision mpo aloba makambo wana, eza parce que bayokanaki. Et puis encore, Peniel a perdre crédibilité na ngai, yo mpe leka, lobaki no obima na Mike. Omoni wana eza nini? Est ce que ya akopekisa petit frère na ye te ke no koleka na télévision te, koloba makambo wana te, parce que oza na pasteur, oteyaka bato eloko wana? Donc ça fait très mal, bandeko, ça fait très mal, très mal, très mal komona lelo réseaux sociaux ekoma kaka komona kaka bolumbu. Bato na réseaux sociaux, bato tobenga bachrétien, tobenga basali na Nzambe, oyo baoleka na télévision, bazoleka mpo ba télévision eza kaka ke non mpo koéduquer masse, koinformer. Naloba yango many time na baémission na ngai, anytime nalobaka, nalekaka. Mais soki ekomi réseaux sociaux, ekomi ka bafutilité, buzoba nde komoleka na réseaux sociaux. En plus mpe bino mpe mpo bolanda biso, batéléspectateur mpe boza mpo bolanda biso, ezaka il faut bomonaka buzoba ke oyo asali boye, oyo kuna babundi, oyo kuna batiki ye boye, oyo kuna biso ehe bongo nde botala. Mais soki moto aoleka na makambo malonga, bokotala te. Pourquoi? Pourquoi bino mpe bainternaute mpe bozofavoriser bato? Bozofavoriser bato parce que ye moko Peniel ere aleki bo abi ke non, monde entier bayebi nga na miniti oyo. Peniel akomi vedette na Mike Kalambai, baleki kutu bamusicien beye na succès. Peniel kaka oyo aye kaka lobi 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 ya lelo, Peniel akomi na succès. Peniel nani ayebi ye te? Presque monde entier, bato ebele bayebi Peniel parce que aleki adénoncer makambo mobali azosala. En tout cas, tomata tokita photo wana. Moi, d'après moi, Bibiche Momo Plasma, je suis une femme comme Peniel. Moi, je suis Peniel, je soutiens Peniel. Malgré makambo azosala, malgré babiloko asali, soki soit disant, parce que Peniel ndenge aza, nazangi mpe mabe na ye te, aza na mabe na ye. Bah, soko asali bon, il faut se demander qu'est-ce qui l'a poussé de faire ça. Soki mwasi akomi ntina niveau aleka na télévision, aexposer vie ya mobali na ye, abimisa yango, parce que internet, c'est le monde entier, hein? Monde entier nde bazolanda, monde entier nde bazolanda, botala, monde entier nde bazolanda. Mais mwasi ase parvenir kobima koexposer vie ya mobali na ye, alobi tout sauf rien. Est ce que eloko wana eza malamu? Mwasi akomi na suka, parce que il y a d'autres choses oyo Peniel abombi, il y a d'autres choses oyo biso ngana na bino toyebi te, abombi. Eza biloko mosuku mpe akobimisa mpe na télévision te. Mais Mike, étant que frère en Christ, olobi que non, oloba te, okorépondre te, Nzambe ajuge. Pour l'amour de tes enfants, pourquoi envoyer ton petit frère aleka na télévision? Eza abebisi no image ya yo mosala Nzambe, abebisi mpe image ya famille, parce qu'alobi que non, oh, je suis sorti avec, j'ai couché avec Peniel. Ah non, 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 là c'est trop. Noki ere natali video, noki michopi eninganinga, noki bintu bya munda bimbanda. Ah, po biso baluba, eh? Mbombo na moluba ya makasi, noki lokwa bintu bya munda. Donc bintu pemini eza kwa biloko ya kati ya libumu ematinga. Pourquoi tu peux dire ça, même si tu as couché avec Peniel? Bon, si ça on na famille, mais quand oleka na réseaux sociaux, olobaki non, obimaki na mobala ya na bino, eh non, non, oza traître yo, Cédric, oza traître, oza traître. En plus, tu le parles, si tu as couché avec la femme de ton oncle, ceux qui ton cousin, ceux qui babiloko moko bongo, tu as couché avec lui, mais tu peux passer à la télé. En plus, tu es très à l'aise, oza à l'aise, ozolobaki non, nabimi na mobali, nabimi parce que aséduisaki nga. Obolimisa, bolimisi nini? Mais oyebi te ke obebisi mpe image ya famille, parce que Peniel aza mwana ya pasteur. Est ce que oyebi te ke no obebisi image, obebisi image ya mwana pasteur? Alors soki baporte yo plainte, ah Peniel, omoni nga Peniel, so ngai yo na olala tolo na se. Biso to bachrétien, tokendaka kutu gauche à droite te. Biso tofundaka bango kaka epa Nzambe. Moto asali yo mabe, eke oza innocent, koloba eloko te, olali kaka na se. Après prière à 3 jours, hein, ya bilamba, tolataka bilamba, tosokolaka, toliaka te, bolumbu moyeka nde batiaki video ya Cédric wana bongo kaka 3 jours na se. Ebon soki retour nango ezala mabe, c'est pas bon. Ere ozoleka bo, soki wana bokomi kosala biso nini? Bokomi kosala biso nini ke oleka odénonce ke na mena mobala? En tout cas, makambo ekoma, en tout cas. Après quelque temps, tomona mokili yango, makambo nyonso ekóma nango normal. Ti bato bando otambola bolumbu, bato makambo oyo tomonaka anormal kala mingi, ntina baannées future ekokóma normal, bato bakokóma yango normal. Na kala ezalaka so omoni moto akufi, okomona quelque chose étrange, mais mikolo ekóma nango normal. Na matanga, omona keno moto akosala programme keno na matanga eza samedi, il faut somba elamba olata, il faut bato basomba bilamba, il faut basomba eloko ya kolia, il faut bato bastaffe, basala baprogramme. Ekóma bongo, évolution ya monde. Na évolution yango mpe ekómaka keno atobimi na ndeko ya mwasi ya ndeko na yo, il faut leka devant la télé. Eza bien te, Cédric, eza bien te. Tu es maudit, mais oza maudit, oza maudit. Ere ozoloba siko Mike wana abetelo maboko, soit disant oncle na yo abetelo maboko, alobaki no abimaki na wana, eza bosali. Donc bino na bino toza tomata no tokite, bino na bino bosangani, bosali potopoto mpo monoko adaka kanda ematanga. Ezala Peniel, ezala Mike, bino nyonso bozo embrouiller biso. Botika, boyebi makambo bozowelela, boyebi très bien. Biso toyebi na biso te, bino nde boza boyebi. Soki ekomi nini, oyo aleki alobi, oyo aleki alobi. Soki ba internet, bato bafandaka, batalaka bino nde bolingana, nde bokusha. Eza trahison. Quand tu dis ça, eza trahison. Oza na girlfriend, n'est-ce pas, Cédric? Oza na girlfriend, oza na mwasi, soki mwasi, soki copine, je sais pas quoi appeler, mais ere mwasi na komona yango aloba nini? Operdre confiance ya bato, operdre crédibilité, operdre respect ata na bato bande korespecte, operdre. Makambo ya soni, makambo ya soni, makambo ya soni. Internet sika ekomika makambo ya soni nde bato bazolinga. Eza bien te. Yo omonaki kaka moto akobeta limbele, eza mwasi na yo, eza mwasi ya ndeko na yo. Bo excuse nga pour le terme, parce que je sais que bato ebele bazolanda nga. Donc noki deya bintu bya munda bimbanda, donc biloko ya kati ya libumu ekomomata nga. Donc il faut nga nabimisa kaka na sanza biloko mosusu. Il faut pas tondimaka yango, tondimaka yango, c'est pas bien. Toboyi na biso te. Peniel alobi ke non, Mike aza mabe, abimaka, azongaka so na Enis, banda kobima na Enis, abimaka na mwasi ya producteur na ye, patati patata. Il a fait deux choses, babiloko moko ke non, mwasi akosepela nango te. C'est bien bon, tobanda mpe tokita, eza tozonga non, bozela na tozonga. Peniel, yo mpe bamama babota biso, basala ba 20 ans na mabala, basala ba 30 ans na mabala, ba 50 même na mabala. Pourquoi pas babima libanda? Ya de mama oti lelo baza na ndako ya mabala, papa akokenda boti libanda, papa mosusu omona azalaki na basi 5 7, mais mama aza kaka wana aodemeri. Soki mpo supporter yemaki te, po tomata tokita, mais mpe fallait supporter libala. Quand tu as accepté le mariage, le mariage, c'est pour le meilleur et pour le pire. Mariage eza kaka te ke tobalani lelo, toyaka na esengo ka jour kaka ke no mabe ekokota, esili, topanzani. Non, c'est pas ça. Baparent oyo bino mpe boencadra bato na mariage, bo faire voir, bolakisaka bato. Il faut faire voir le jeune couple que le mariage, c'est pour le meilleur et pour le pire. Oyo ya biso kaka bacouple ya bajeune couple, eza kaka keno soki kaka mabe ekoti, mobali aodécouche, mobali aosala mabe, to mwasi aza mabe, mwasi ayebi kolamba te, divorce. Soki obala na pwani so bongo, bosinya bacontrat, bosigne bacontrat après 5 ans renouvelable, 10 ans to be 3, to bana 10 ans moke, to bana na 3 ans, mpo mabala mikolo soki ewumi esi eza 5 ans, 3 ans, 2 ans renouvelable, soki eza ebele 5 ans renouvelable. Mais yo mpe Peniel, fallait supporter. Toboyi na biso to okotonda, okotonda. Yo yebisanga makambo yo omoni na libala, est ce que eleki makambo bamama na biso, bakoko na biso bamona na mabala? Tu as soki eza ebele, seke ezaka ba 5 ans, 6 ans de mariage, pas même 10 ans. Est ce que bamama bafanda na mabala, babanda kobetela, baleka na télévision, babetela siko bahistoire, yo okosupporte te? En tout cas, c'est vraiment très difficile, c'est très touchant komona makambo ya boye koleka. Bacouple ekomi, bato bakomi koya korégler baproblème na bango na baréseaux sociaux. Biso awa Congo Fort, tosalaka analyse. Biso Congo Fort, toza wana mpona kosala analyse. Tobetaka bagenre bahistoire oyo tobengaka yango amour assassin. Eza bagenre ya bahistoire mpe nabetaka na Congo Fort TV. Eza bagenre ya baamour assassin, oyo eza amour, donc oassassine love, mpo boye bolingo ekomi ntina niveau ya mokili mobima badécouvrir ke non, Mike boye ebongo. Siko bandimi église wana, parce que aza na église, bandimi église wana, ere bino mpe bofanda, pasteur na bino azoteya bino, bomona nini? Ere pasteur azoleka, azoteya boye, bobongola mitema boye na boye, ya botika. Botika église, eh? Toke osambeli, obaluki, ozongi mposo tolanda, parce qu'il y a des gens, makambo ya bato mosusu baka église te. O moto meme, moto moko ayebisi nga: "Bibiche, siko makambo ya boye, oinvite nga na église, o nakende église te, oke te, nakesani tana soi-disant bapasteur, soki bayembi oyo tolandaka ta makambo baosala. Sikoyo lelo oyo invite nga na église, ah non, nake te, nga nake te." Abi oke te, alobi oke te. Ah, en tout cas vraiment naokikanda. Botala video wana, nazongisi bino, bokenda video wana Congo Liziba TV ya Lekecu. Botala video wana ya ndeko ya frère Mike Kalambai, mambo asali. Video wana naza nango, so boza yango, bobengi na numéro oyo eza affiché là-bas na otinda ya bino à partir ya téléphone, hein? Na otinda ya bino à partir ya WhatsApp, bomona video wana. Mais eza video moko ya soni, mais soko tala nde Cédrik azokata makino, eh? Iludi World Business ezokata bango masasamba. Et voilà, Cédric azokata makino vraiment. Et donc bomona makino wana nde ezokatana. Donc eza pasi, eza pasi vraiment. Ngai ere natali video, naokida motema nabi te, fo naleka vraiment, nasala video ka lelo, lobi te, kaka lelo nde naosala émission wana. Botika biso ko, botika biso mpe na badistraction. Bosalaka baémission ya bien, bosalaka makambo ya bien. Eza teke tolekaka ke non, oyo nabimaki na siko. So obimaki, esalaki nini? Ere obimaki wana, si makambo oyokaki wana, oyokaki yango yo moko ti. Omoni Nzambe aconfondre yo, omoni Nzambe aconfondre bino. Bino bokosaka biso: "Oh, basali na Nzambe, basali na Nzambe." Bomoni Nzambe expose bino. Oyo eza exposition ya Nzambe, eza exposition ya Nzambe. Nzambe abimisi vraiment oyo babengaka ya kuku na poisa. Botika kosala biso distraction, botika kosala biso distraction, tolembi na biso makambo oyo. En tout cas, na Bible balobaki basala Nzambe malamu, oyeba bango na ntango ya suka. Nous sommes au temps de la fin déjà. Tokomi mwa komona bavrai figure ya face, tokomi omona bavrai bilongi ya bato oyo basalela Nzambe na bosolo, basalela Nzambe na lokuta. Bon, toboyi na biso te, il y a d'autres gens mpe bazalaka wana mpona kosalika réputation ya bato, eh? Eza bato mosusu bazalaka wana kaka, omoni aosalir ka réputation ya bato. Mais eza na bato mosusu omonake no aza nini, innocent, mais bazokoseleka makambo. Ndeti frère na biso, frère nani o, frère nani o, frère nani o, ye bakoselaki kaka makambo. Bandeko, nayebi te, bosabonner vraiment. Tokobanda kopartage basujet ebele ensemble na bino na Congo Fort TV, epai ndeko na bino Bibish Mbombo Plasma. Bosabonner kaka na chaîne na bino Congo Fort TV. Tokopartage ensemble baémission eza wana, Amour Assassin eza wana, baémission ya Congo ya Son du Sud eza wana, bagenre émission ebele. Bokozwaka mpe bagag na chaîne na biso oyo, bokozwa mpe bathéâtre, bokozwaka bamusique, bokozwa basurprise ebele na kati ya chaîne na bino oyo Congo Fort TV. Merci beaucoup, je suis pratiquement à la fin de mon émission. Frère Mike, bongola motema. Cédric soki Kayembe, yo mpe bongola motema na yo mpe. Peniel, bongola motema, bongola biso, bobongola motema, parce que makambo toomona oyo ekoma nango distraction. Yo nanu Cédric, yo elu du business, eh? Apekisingaka naloba sponsor na ngai, yebisanga Bibish Momo Plasma, mpo apapa mapasa, eh? Na mama na ye, mama mapasa, na femme na ye, la femme, hein? La femme légitime, hein? Na papa Flori, papa Flori, eh? Papa tobengaka kaka papa, mpo oza papa sponsor na biso, tobengaka ko papa, hein? Sponsor na nga apekisaka nalobi biso kolobaka trop te, il faut zala na mwa mpo biloko bintu bya munda bidi bimbanda bidi bimbanda, donc emataka lokola ebima, mpo il faut naloba kaka, il faut naloba kaka. Ah, bon, je suis pratiquement à la fin. Tokosalaka baanalyse ensemble na bino, hein. Boza mpe na baquestion ya kotuna, boza mpe na basujet ebele topartage, tokopartageaka toujours et toujours na bino. Bozala toujours connecté na Congo Fort TV. Mike Kalambai, bongola motema. Cédric Kayembe, yo mpe bongola motema, tika biso distraction mpo danse wana ndo okata. Apres namoni so bafoto mosusu batie na bafacebook, ye wana atomboli maboko likolo, aosambela, azosambe, ayaya. Mais omoni Nzambe ti tokoma, omoni année oyo, je vous promets, quand to na janvier boye, année oyo Nzambe akobimisa bato ebele, baoyo nyonso bakosala biso soki basambela Nzambe na bosolo, Nzambe akobimisa bango boye na mpwasa oyo babenga ya kuku na mpwasa. Nzambe akoexpose bango. En tout cas, je suis pratiquement à la fin de mon émission. En tout cas, Peniel, oza mwasi, moi je suis Peniel. Mpo komona mwasi, mobali abeta mwasi boye, akomisa mwasi rouge, toyebi nga na bino te likambo nini bawelelaki, toyebi te. Mais esalaka bapreuve oyo mwasi abomba, ata ezalaki passé, mais ezaka bapreuve oyo mwasi abomba, kobimisa yango na réseaux sociaux boye, kotala kaka façon babeti mwasi, ata likambo yango eyebanaki te, ezalaki esalaka bien te. Parce que Cédric akolobaka ke non, Mike abetaki ye bongo parce que adécouvrir ke non, abimaka na cousin na ye. Bato bakoloba bongo, les gens vont dire ça. Donc Cédric azoleka sikoyo po akava, po acouvrir vraiment eloko wana esalami ke non, nde Peniel abimisi basecret nyonso. Ye mpe sikoyo aleki, ezala kwa droit de réponse, sikoyo apesi yango autrement. Toyebi baje wana ti, toyebi baje wana. Mibali mpe batortura basi, baza ebele. Mibali mpe batortura basi, baza ebele. Il y a beaucoup de femmes oyo baza dans les mariages, mais bazosouffrir, bazosouffrir, baodemeurer toujours na vie wana, baodemeurer toujours na vie wana ya souffrance, na vie wana ya kolela, na vie wana ya oto nafandaka mpo na bana, ofandaka mpona ozosouffrir. Il y a de gens bakoti mabele, eza na basi mosusu basali bacrise, basali bacrise cardiaque, mpo tellement moni makambo eleki ebele, encaissé, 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 donc ekoki te, aoluka, donc esali soirée cardiaque. Omona moto ka pa akoya, akufi. Bato bakoma okufa bongo. Mama, si ça marche, oui, reste, mais si ça ne marche pas, bimisa. Ça ne marche pas, longwa. Soki okolongwa, le mariage n'est pas la fin du monde. C'est bien bon, on se marie, c'est bien parce que tu as accompli volonté ya Nzambe, mpo toza tozopartage basentiment, parce qu'on a des projets. Mais le mariage eza vision, eza lokola babenga oni, eza carrière te, Eza carrière te. E oyo oloba yango na adage moko, balobi, natangi lelo na Facebook, babi si le mariage était un carrière, soki un carrière, beaucoup de femmes soki balinga bazanga, soki bazanga baprojet d'avenir, babiloko moko, parce qu'il y a d'autres femmes, bango bazotinka na mariage. Ngai fo nabala kaka soki omoni kaka projet d'avenir oyo le mariage. Soki mariage esimbi te, qu'est-ce que je vais faire? Otika eloko mo na vie, otikala eloko te na vie. Sala mosala ndenge Bibiche Plasma. Mosala na ngai eza omeka nde nasimbi micro, c'est mon boulot, eza bureau na ngai nde kaka nasimbi micro boye, c'est mon bureau. C'est le mariage, c'est bien. Soki le mariage eye, il y a pas de problème, nakobala, il y a pas de problème. Mais premièrement, d'abord, il faut avoir la vision. Eza te ekoti na mariage kaka. Bamariage mpe ekoma nango, okota boye 5 ans, okabwani, 6 ans, okabwani na mobali. Pourquoi? Pourquoi? Parce que boza na vision te. Yo vision noka libala, libala ngo mpe okende bo omona esimbi nango te. En tout cas, bandeko, mambo koloba ezanga ebele. Bintu bibanda biju bibanda, donc biloko ezomata kaka mpona loba, mais donc na koloba te. Nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Ozala mposa ocontribue na émission na biso, ocontribue par rapport ya makambo na oti kodévelopper ensemble na bino, numéro eza na. Ozala mposa otya commentaire, tya commentaire. Est ce que Cédric asali malamu? Est ce que Mike Kalambai, ndenge agisaki bongo, est ce que ezalaki malamu? Parce que tomoni vidéo moko, alobi ne rien d'importance, alobi kaka que non, bamama, bapapa, bamilliards de femmes baexcuse na mambo asali. Est-ce que Peniel, ndenge pas le cas devant la caméra, monde entier balandi, exposé, alobeli vraiment intimité na bango, vie na bango ya couple, abimisi na média, eza malamu to eza mabe? Makambo mpe Cédric auti kosala, bimisi que non, ye bakusha na Peniel, est ce que eza malamu to eza mabe? En tout cas, vraiment, boza na posa topartage ensemble, tia commentaire na yo, like émission na biso, partage yango ensemble na bino. Vraiment, tokende liboso, tosimba na Congo Fort, hein? Liboko na yo, liboko na nga, liboko na yo ya, tosimbani, tosali un Congo Fort. Donc Congo Fort, hein? Congo Fort, to na Congo. Biso na biso tosimba na liboko po tosala la force, c'est la force. Ok, merci beaucoup. Je vous retrouve prochainement dans un nouveau numéro de notre émission. Aux émissions sont du sud, tosala mingi pe ba analyse et émission. Un grand merci surtout aux sponsors de notre chaîne, Ilu du World Business. Il y a une page publicitaire vraiment ekolanda. Donc bon, mona wana boza na posa otinda mbongo à partir Afrique du Sud, otinda na Congo, obengi na numéro oyo eza wana toujours wana, otalika numéro na ba wana, hein, na ba wana ya montage, na ba ya poste téléviseur na yo, omona numéro. Oza na mposa otinda colis euti Congo eya na Afrique du Sud, c'est bon. Euti Afrique du Sud ekende Congo, ekende Lubumbashi, on est toujours là pour vous satisfaire. Comme je vous l'ai dit, vous informer, c'est mon souci majeur. Un grand merci à vous. Je vous retrouve prochainement dans un nouveau numéro de notre émission Son du Sud Analyse. Merci beaucoup, hein, botikala bien, hein, tchak tchak. Congo Fort TV, chez Bibiche Mbombo. Abonnez-vous sur notre chaîne. Likez et commentez Congo Fort TV. Vous informer, c'est notre souci majeur. Congo Fort TV.